Bana Kinshasa, bana Kinshasa, toyoka recommandation ya Bibilia na Jérémie chapitre 29 verset nango 7. Recherchez les biens de la ville où je vous ai mené en captivité et priez l'Éternel en sa faveur, parce que votre bonheur dépend du sien. Donc, bana Kinshasa, toza na Kinshasa mibale te. Soki totie kaka boyokani mpe bolingo volonté ezali, tokodeplace bangomba meme bafulu biloko nyonso oyo etondi na bakanivo ezopesa salite na Kinshasa bafulu nini nini tout ça. Soki volonté ezali, soki tomitiki na maboko ya Nzambe, tokolongola yango. Bamoyen ezali, bamoyen ezali, bamoyen balukaka yango na bastratégie, bamobilisation ya recette eyaka na mayele, bamoyen ezali. Kinshasa eza pauvreté parce que rien que kaka population oyo tozali, c'est déjà une force pour Kinshasa. Congo Brazzaville, Centrafrique, Rwanda, Burundi, Gabon, osangisi bapopulation yango nyonso nde ya Kinshasa. Lelo oyo soki Chine ekomi Chine, soki Chine ekomi Chine, ebandeli nanu mpona population na bango. Force toza na yango, totia kaka volonté. Mutu ayiba lisusu biso bonheur na biso te, bose laisser faire te. Bato baloba baloba te, bana Kinshasa totelema. Mutu amonela susu Kinshasa te, mutu anyokola susu Kinshasa te. Totelema, Nzambe aza na biso deja, asi atindiki biso, biso moko tosala po ete Kinshasa ekóma boye. To sous-estime susu Kinshasa te, me tokende liboso na mosala, na bolingo, na volonté mpe na koyokana. Ngai nayebi eloko moko, soki totelami, tozwi décision, makambo nyonso ekosalama. Donc bato bakofuta taxe na volonté, bato oyo bakozwa bataxe bakogere yango mpo na profit kaka ya Kinshasa. Donc tozala bazoba te, tolala te. Kino aza moto atimba, yebela vision. Kinshasa oyo elekaki elekaki, mbala oyo tokose laisser faire encore te. Kinshasa esimbama kaka e bakati yango na maboko ya bato. Fini biloko ya Chris Benoit na Kinshasa oyo bakati ya Chris Benoit esili. Totelema, miso efungwama, tosala mpo na Kinshasa, totangola mpo na Kinshasa, parce que mboka ya mapamboli na biso nde eza Kinshasa. Tolingi komona Kinshasa propre, tolingi komona Kinshasa bambouteillage esila, tolingi komona Kinshasa bakanivo nyonso ezala kire, tolingi komona Kinshasa banzela esalama, tolingi komona Kinshasa bawenza propre ekota na esprit ya bien. Yango wana telemisa esprit ya bato nyonso, moko alala su pongi te. Toza na bino mayele, toza na bino mayele. Kota mutanda, kota mutanda. Merci ya trop.